Boratire biso nini na pokwa? Biso tobetaka bato to bamete lirimi to wana ceinture. Donc na moi déjà awa namoni ondire plein moko boye, ondire ya ceinture martyr na ndako bongo mpe otunaka baquestion mpe ya Laurent studio. Ya Laurent studio. Studio wa papa Hervé. Ambasi azongaki lisusu, yo oyokaki ye te? Te, ngai mpina na ndenge ya bosolo, otangelaka nga mwana wana te. Soki azala so aza musicien solo. Alobi basalaki nde so mabe, abandelaki. Non, aza bon chanteur te. Na kuna aza te, kuna aza te. Po tala, yoka, yoka, muni pousse-pousseur, a pousse-pousseur chanteur, aza chanteur, faut abetaka bavocal ekangaka. Bakosaka bino te ke o nga boye, nga boye te. Chanteur faut nde bapesa espace wana, abeti vocal neti ke elembe ebombi cicatrice ya nzoto na ngai kutimi. Donc vocal ekanga, bato bayebi yango. Babi featuring Papa Hervé contre mokonzi ya mboka. Tala peuple nde ezolela Marc House. Nazesa. Yango bato bazobundele biso o maka adodaka bana maka. Botaki mona na statut yaya, yo otaki na mona na statut. Ezosimba te. Donc sentiment ezali ke tokobeta deux concerts lelo. Yo oza Gauloise, oyebi. Ah voilà, awati bato toketi po showbuzz. Ah, tozoconsidérant lokola balance et puis na soir de tokobeta. Mais c'est par rapport à la capacité. Il faut avoir la capacité, machin. Donc ici, vous êtes en train de le considérer comme le balance. C'est comme une balance. Ouais, les concerts, c'est le soir. Bon, on minimise pas. Voilà. Mais na cadre, il y a façon artistique, quoi. Donc, considérons que ça la balance, tu fous la voix, tu bon instrument, et puis na soir, tu veux mettre la showbuzz. Batrack oyo tomoni yango epa baduwa mais bayisi bino concert en solo eka te. Bamusicien mosusu baza mpo eza batrack oyo te. Ka bagaulois nde batondi awa. Ici c'est Gaulois, ezaka ya Bagaulois. Youtube ekobeta kano. Voilà, ati misie wana, bato na bango baza wapi? Awa nde nazoluka nameka polémique, mais est-ce bakobetanga te? Bana bana bato te, tala peuple elobi nanga baka na bato te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour Star. Ouais, bonjour mon frère. Tomoni bino awa, okoki kobetela biso lisolo ya journal lelo? Comment? Ouais, journal lelo ezaka musique. Nika Boroni na ntango ayaka. Meilleur chanteur du monde. Champion d'Afrique à titre. Jésus de Nuance. Stade à 20 mai. Ye babenga tata mapasa ti. Tobeti na 20 mai na ntongo, na poka toke na showbuzz. Donc lelo ezaka baji. Nika koyemba devant chef de l'État. Nous boyebi artiste présidentiel. Eza kitoko et puis bagaulois ya baye mobondo. Ça c'est charge ya Lokambe, charge ya tous les chanteurs, charge ya tous les musiciens du monde. Yeah, Igor Lobasa. Eza kitoko baya koyoka nde toyembaki santimbu elelisaka yango ezosalanga. Cédric, nazovivre réalité ya banoto na nga de Tokyo. Papa meli na touti na poto akini échange mwasa moto azali te, mobali ya moto baza lisusu te. O hymne national, bato na palais baoyemba mango ekoma ya chikon, love ekoma ya chikon, amour ezanga je t'aime, mbongo na mesa waniko bayaya balove ba Chelsea lizeze lelo lelo lizeze bebe buka lelo lamba lelo wabeta ngo krr krr tu beta ye krr krr tu wana eza hymne national. Eza kitoko lelo, mabanga eza te, balanda biso na kati ya stade. Merci beaucoup. Question na ngai ya curiosité ezali: boza na stade ya 20 mai na ntongo, à partir ya soir boza susu na showbuzz. Est-ce que vous serez capable de livrer les deux concerts même jour? Ouais, nous sommes capables. Ici, c'est comme la balance. Chaque concert, on fait la balance. Le matin, on fait la balance. Le soir, on joue le concert. Donc nous sommes capables de jouer le matin et le soir. C'est par rapport au travail. Un artiste, un chanteur doit travailler sa corde vocale, c'est son timbre, tu vois. Nous, on travaille. Notre boss travaille. Jésus de Nuance travaille. Tout le monde sait. Tout le monde sait que Jésus de Nuance est un grand bosseur. Donc, il est capable de jouer même trois concerts par jour. On considère ce concert de ce matin, les concerts de ce matin, on les considère comme la balance. Et puis le concert sera le soir au Chauvet. Donc nous sommes capables parce qu'on travaille dur. Nous avons pas de travail à danger. Puis français, allez. Avant dernière question na ngai ezali tolingi toyeba bato baza kolanda yo balingi bayeba combien de musiciens bakobeta na stade Tata Raphaël lelo lelo. Vraiment, eza makambo ya mboka. Mo ndenge francophonie ezalaki kita kita. Ekoyebana kaka na kati, yaka na caméra, tokoyeba nani na nani bakozala. Mais listing pene ya ba orchestre ekobeta nayebi te, mais nayebi ke ekozala ba d'autres orchestre oyo mpe bakoprester na kati wana. Ah, ah, dernière question na ngai ezali auparavant en tout cas ba stratégie oyo ezalaki te, toza na mposa to découvrir ba nouvelle stratégie nini botie mpona makambo etali mama mboka bakoma kotia Ferre Gola orchestre Jet Set. Ouais, esengaka mpo na poids ezala mpe na temps na yo, tu vois. Mikolo oyo eza temps ya Jésus de Nuance. Ba stratégie na bino eza nini? Stratégie eza keno toza na bagaulois. Biso tozalaka na stratégie te. Stratégie ya liboso toza na bafan, bagaulois. Bafan oyo bachange, le fan qui ont imposé le respect. Bafan oyo baza mobondo, baza fort. Yango esala force ya leader na biso. Force ya leader na biso eza bagaulois. Bagaulois baza force na ye, soutien numéro 1, tu vois. Eloko esala ke non, tozala retenu et puis ba considérer biso boye. Et puis parce que nous avons imposé le respect. Nous avons imposé le respect comment? Nous avons les fans qui sont les Gaulois. Donc on a imposé le respect. Tout le monde nous respecte par rapport à nos fans. Wow. Voilà, Jésus de Nuance, c'est un grand leader qui a ses fans qui sont forts, qui ont changé l'histoire devant 40 pays qui se sont réunis au 9e jour de la francophonie. Jésus de Nuance est fort, les Gaulois sont forts, nous sommes forts. Merci Ça beaucoup, charge Star. ya Lokambe. Merci beaucoup, Star. Kitoko. Bonjour Yailus. Bonjour mon frère. Omoni awa bling bling okoki kobeta mpe lisolo ya concert ya lelo. Bon concert ya lelo comme d'habitude ndenge tozalaka tosepelisa bato mpo biso tosepelisa deya bato tosalaka mosala malamu monde entier bayebi ke Yailus apapolaka bavocal ya danger aza na trophée kolo ya vocal ya Okapi seule mission azwaki trophée ye oyo Yailus elamba ebombi cicatrice ya nzoto na nga. Yailus, question na ngai eza boye. Ouais. Spécialisation dans orchestre Jet Set ezalaka vraiment nini oyo moko osantaka Chanteur, vraiment? danseur. Chanteur, danseur. Ouais. Donc tu chantes bien, tu danses bien. Je chante très bien, je danse très très bien. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Lelo omemeli biso nini na stade ya Tata Raphaël? Na Tata Raphaël lelo namemeli bino mosala, nabengi bino en tout cas boya ebele. Okomekela biso mwa ndambu kaka to Eh, boya na stade. Boya na stade, boya koyoka yango. Le padre abengi bino ebele na kati ya stade, na stade ya 20 mai. Boya bena ebele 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 ebele. Toza na double concert après stade na poka toza na showbuzz. FIFA de l'animation yeyo. Eh Blaise, question de curiosité na ngai ezali boye. Ouais. Est-ce que vous serez capable de livrer deux concerts en même jour? Wana mama mike ata 5 tokobeta ata 4. Ouais, kotika te. Mongongo esi ebeba epola. Eh. Awati basu. Kita mwasa mbisi ya mokuse. Merci beaucoup, Blaise. Nayebisi Okasinga biso nini na pokwa? Mpe biso tobetaka bato to bamettre di ring to wana ceinture. Donc namoni déjà awa namoni on dirait plein moko boye, on dirait ya ceinture martyr na ndako bongo veme otunaka baquestion veme ya Laurent studio. Ya Laurent studio, hein? Studio ba papa Hervé. Lokwa botondisa martyr a mpe bomoni botondisa. Bon, totondisa nde omemesono. Ok. Balesa nango eloko na biso te. Ah, eza yango eloko na biso te lelo. Babi featuring. Mokonzi Babi asengi featuring elongo. Papa Hervé contre mokonzi ya mboka. Hein? Mokonzi asengi Tala peuple nde elongo. ezolela Marc House. Ah, te basuccès oyo Nazoyebisa yo. yango bato bazobulele biso. Ah. Oyo maka adodaka bana. Eh. Maka. Ah, botaki mona na statut ya ya yo otaki na mona na Mais statut. oui. Hein? Omoni babeba ndroid na bango ebele. Nazoyebisa yo, mwana kitoko, mwana bu. Presse bazali. Nazoyebisa yo. Masure elengi na bango suku. Nazoyebisa yo. Aïe, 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 aïe. En tout cas, le soir, mais le soir, je sais pas, la Oh, le soir tozala showbuzz. Ah, Bino boza bapandisa ngo. Voilà. Oza mopanzi sango international. Et puis on a standard oyambaka ba musicien tout. Nazoyebisa. Biso mpe tolingaka ba musicien, ba journaliste standard. Nazoyebisa. Merci d'abord mpona oza pena okati pongi na yo. Nayaki 6 heures. Et puis voilà. Voilà. Moto azosala mosala na ye. Il faut koencourage yango. Vraiment. Biso tokota mbangu mpo tosala. Voilà, ba bonne chance na bino en tout cas. Invitation mokonzi ya mboka apesaki marque. Ah ok, invitation. Non, problème eza. Naobi papa mpe bakomi ye na kati ya journal balobi la jeunesse c'est fort. Eza français yango ezalaki nini na bosani namoni papa mpe bakomaki ye bongo. Bon, français français yango nabosani nayebi so nazokokokoka ngo te. Ah oui. Donc toza awa toza na double concert après toza Voilà. 19 heures juste. Awa eza sur invitation kuna koya te mo invitation esenga mpe 100 dollars. Badate oyo tomoni yango epa bagulwa esi me bayisi kino concert en sol ekaka te bamusicien mosusu baza mponi baza matrako te. Ka bagolo nde batondi awa. Ici c'est gaulois. Elaka ya bagaulois. YouTube ekobeta kano. Voilà. Adi, Adi yaka, Adi yaka. Donc très content de te voir encore. Adi conseil la biso makambo minene. Adi opromete biso nini na kati ya stade depuis soir Sobes. Opromete biso nini? Bana papa Hervé. Voilà. Voilà. Ok. Mais apparemment billet ezaka po mpona bagaulois or que ba musicien tout baobeta. Ok. Ba DG Polo, bato nyonso en tout cas topesi bango mbote. Voilà. Vraiment, ah, okomi makasi na kobwaka. Eh, mokonzi na ngai Adi. Awa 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 Tshibasu. Nayebisi yo mbote na yo na boni santé. Mbote na yo awa Tshibasu. Ondire boyokanaki na bajinjin. Ondire nalati na ngai nde mona bino. Eh, kasi idéologie te. Ntango mokonzi alobaki na ntongo mwa jine yala. Topesa Fatshi respect. Okay. Ah, topesa bakonzi ya mboka respect. Okay. Et puis topesa stade na biso ya VM oyo bauti kobongisa yango kitoko sika respect. Ok, Yango wana faut bopromettre tokende biso boye. nini po tala kaka peuple balobi bamise tu bobeta mais oyo etondi awa namoni awa kaka gaulois. Ici c'est Gaulois. C'est la République démocratique des Gaulois. Ok. Et c'est l'imposition du respect. Le padre akopesa bato kaka sentiment ya nuance. Ntango ayembaka nzembo ya Est, epesaka bakonzi mawa. Je salue son excellence Justin Bitakwira, le Gaulois Bitakwira. Nalingako depuis kala. Bakonzi ya mboka bakomi kobwaka ba éloge. Elakisi ke non, Ferre Gola, il a imposé la République démocratique des Gaulois. Donc sentiment ezali ke tokobeta deux concerts lelo. Yo oza Gaulois oyebi. Ah voilà. Awa Tshibasu. Tokei sikoyo showbuzz. Ah tozo considérant lokola balance et puis na soir tokende beta. Mais c'est par rapport à la capacité. Il faut avoir la capacité, ma chère. Donc ici, vous êtes en train de le considérer comme le balance. C'est comme une balance. Ouais, les concerts c'est le soir. Bon, on minimise pas. Voilà. Mais na cadre ya façon artistique quoi. Voilà. Donc considérons que tu ça la balance, tu fungola la voix, tu bon instrument et puis na soir tu beta na showbiz. Ça c'est charge ya na soir Na pour moi c'est bino. Papa meli na tauti na poto. Ah qui ne change. Moi ça moto azali te, mobala moto bazali susu te. Love comme ya chicon. Amour sans je t'aime. Mbongo na mesa waniko. Baya ya balove ba Chelsea. Lizeze. Lelo lelo lizeze. Buka lelo lamba lelo. Junior Mundabi ya mama Christelle lizeze. Ok. En tout cas, très heureux, très heureux. Oyo eloko ekangi mboka. Ok, eloko ekangi mboka hymne national. Kota na kati. Dynastie volume 2. Natia te lokola muzeki ndingo. Dynastie volume 2 na place makambo yali. Papa bwakelanga blouson nalata po ba téléspectateur balingaka bongo. Eza blouson papa pesa. Herman, pesa blouson. Dynastie volume 2 funa lata kazaka. Yo monde bayambi yo. Mais bayambi nga naza charge ya mboka te awa. Naza charge ya mboka. Nabundi mpo nazwa charge wana. Kisi te eloko te travail chaque ntango mbangu. Pompage ebele. Ozo comprendre? Nabundi mpo nazwa eloko wana na minute oyo naza charge ya Lokambe, charge du monde. Mwana ya Nika Boronina. Soki tosisi toyoka mpe moto akei oliaki moto mpo na stade tata Rafael. Wana eza nalia moto ndenge nini yayanga nabotama na mongongo. Hein? Nabotama na mongongo. Est awa nazoyemba nagangisaki public na francophonie. Bayembaki lizeze buka lelo lamba lelo. Est ezalaki moto? Est ce que na moto oza na kisi ya kosa biso kabo natya Bible sikoyo awa lubanga mpe nazalanga musicien. Nasambwa kala. Ata mpe nalobi bokondima te. Boconsidere kaka nde boconsidere. Mais oyo eza verite, naza mwana Nzambe. Naosala mosala, tozala mosala bana ba Nzambe awa. Awa yo memaka bato nazokima ozozongisa nga awa. Lelo to chrétien moto wana te. To chrétien moto te. Nalobi boye, ah. Natumoka eloko moko tokabola. Oyebi te ya Ilus azwaki conquérant, ambassy abimi, ambassy azongi. Ah, awa. Naboyi na nga ba polemique ya ya naza charge. Nga aza lokola lokwa kanza. Nga niveau na nga nakokota rando te. Po kota rando na nga fo betaka improvisation publique eganga. Natiki devoir te mama na nga. Nalekaka ba émission te. Mais napesi kaka devoir. Posa concurrence na nga fo yembo ogangisa public. Topusanaka tozokotaka tozosololaka. Posa concurrence na nga il faut tia micro public eganga. Donc ata osala concurrence na chanteur te. Naza pe na luketu na voix. Nga naza na terre osala polémique te. Pour faire la pour polémiquer avec Igor Lubasa, il faut épater. Hein? Il faut fouler les sols. Il faut fouler, il faut épater. Naza na terre osala concurrence te na chanteur. Po nga naza lokola lokwa kanza. Bozomona lokwa kanza oswana. Po ayebi kaka maestro, maestro aswanaka te. Bango tu bana bakoya napesa bango bilengi. Po nga nasalaka simultanément. Ya Ilus aza na concurrent te, ya Ilus aza star ya biso. Ilunga azalaka star ya mabe. Concurrent, po ozala concurrent, po ozala star lokola Ilunga. Partout ba mboka to tokendaka Ilunga, Ilunga, Ilunga. Babi balamusi deja moto aleki ya Ilus, tika na. Awa. Ya ya Ilus. Awa Ilunga nani ya makende. Libanga eza. Nalobi boye, balobi na nga boye ya Ilus. Ala tuna, ya Ilus. Balobi boye. Ambasi azongaki lisusu, yo oyokaki ye te? Te, ngai mpena na ndenge ya busolo otangelaka nga mwana wana te. Soki azala so aza musicien solo. Alobi basalaki nde so mabe, abandelaki non, aza aza bon chanteur te. Na kuna aza te. Ouais, kuna aza te po tala yoka yoka muni pousse-pousseur a pousse-pousseur. Chanteur aza chanteur fo abetaka ba vocal ekangaka. Bakosaka bino te ke o nga boye nga boye te. Chanteur fo nde bapesa espace wana abeti vocal neti ke elembe ebombi cicatrice ya nzoto na ngai kutimi donc vocal ekanga bato bayebi yango. Balobi vocal wana ya Tshiluba oyo ezoboma na dynastie volume te ezoboma mokili. Ah wana tolinga toko devoile yango te bazela le 6 octobre ba comprendre nde toke na bango susu je mosusu. Mokili elobi tour oyo ya Ilus États-Unis yo mo ozoyoka nde nini te no ya Ilus awa. Oyo elobami na se oyo elobami na se elobami likolo likolo elobaki yango oyo ya Ilus alobi akala kokela te ya Ilus mabe ezaka ke mokili ezoganga elobi ya Ilus tour soki atikali ya Ilus alongwa eske okotika biso? Non, omona omona Ferre Gola formé tissé formé tissé par ye moko le padre Nika Boronina donc donc c'est un peu ça donc biso biso toza bana moyembi donc tozelaka deuxième volume deuxième volume comprendre ndenge tokei donc tokoloba trop te mais mwana wana olobi wana parmi ba chanteur ya ba génération na biso ye aza faux chanteur ya mabe aza vocal nini otu vocal na ye okotuna moto awa vocal eyokana te elekana bongo donc a niveau akotya niveau mona ngai te ngai abeta ba vocal ekangaka c'est ça différence yango wana mai na mafuta mai na mafuta. Merci beaucoup. Nayebisi yo mokili ezozela yo na moi. Awa na promettre bino bon boulot, boya ebele na moi tozokota déjà. Lelo toza na kati ya stade awa, papa Raphaël après awa na poko to na showbiz. Awa nayebisi bino lelo baya koyoka toleka bango na ebele nayebisaki bango baya koyoka Jésus tozoloba batika biloba loba jeme eza ya yo eza ya yo te ozokende nango wapi osala nango nini ale yo yaka sino bakopasola bo kuna bapanzi bo oyo lelo na stade lelo tozopanza bo te me tozolakisa bango ke le padre nde moyembi toleka deja na ebele osambela. Merci awa Tshibasu mais boyebaka dynastie volume 2 à partir ya le 6 deya makambo kitoko donc bato tu balobaki trop bosukola matoi bokoyoka oyo boyoka te soki relation ezosimba te. nde nini papa bazosala lokumu ya mboka. Na mituni nalobi ti tozalaki na bamusiciens ebele awa, eza kaka Gaulois to ndeni? Ah, papa Hervé, le pépé de mes enfants, il fait la fierté de notre pays. En tout cas, balobi lelo featuring entre mokonzi ya mboka na Ferre Gola. Sikoyo soki oza featuring, tala mama na featuring oyo, c'est-à-dire so oza makambo te, oya te awa. Nayebisaki bino, ici c'est Gaulois, partout on dira Ferre Gola. Sikoyo problème na ngai eza bamusiciens wana, bato na bango baza wapi? Awa nde nazoluka nameka polémique, mais est-ce bakobetanga te? Bana bana bato te. Tala, peuple elobi na nga baka na bato te. Bongo bandeko ya biso Baluba wana, si Baluba baza te, baza te po degré ya peuple oyo pape ava azosala. Nayebi ke bokotuna biso bokotaki aire. Biso soki ndule te, mobulu, orchestre double poumon, orchestre Ferrari, olobelongo. Ah. Les Gaulois balobi concert yango eza ya biso nyonso, mais ndeni kaka Bagaulois nde bayebele. Nayebisi yo, kaka Bagaulois nde baza ebele. Concert mobima kaka Bagaulois. Keli yo moni teke eza kaka Bagaulois nde baza. Ici c'est Gaulois, iya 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 na ndeni ozonga nsima. Ici c'est Gaulois, Ferre Gola. Donc tokati mpena bapomi mpongola mpenaki ya Gaulois aza ponctuel. Gaulois, Gauloisi, gladiateur, tozalaka uni. Tolobaki tolekaka bango na ebele et puis tozalaka partout. Voilà, rendez-vous na kata stade.